Le mignon aye. Mokili ekomi na esengo, mokili ekoti sukali mpo ete nini? Tozalaki confine mais na ngonga oyo YouTube e deconfiname na. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Television. Chaîne eza moko. Ngai nayebisi bino boye tala. Bo s'abonner vraiment massivement massivement na Mosakoli Shako TV. To s'abonner massivement na chaîne oyo Mosakoli Shako Television. Kuna place tomona ba biloko ya kanda. Bokobanda komona ba comedie ya kitoko kaka awa na Mosakoli Shako TV. YouTube ekomi elengi. Ya komona ba gag. Oza na besoin ya kotala ba theatre ya bien. Ba emission. Ba histoire ya solo. Ba magazine ya bien. Koseka eleki na kosekisa na koseka. Nga moko papa woko naza awa na Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Television. Chaîne eza moko. Ah papa année oyo en tout cas to comprendre yango te par rapport nde totekaki na ba année passée totekaki poudre ebele mais na année oyo en tout cas réussite eza vaa te depuis nayaki nabimi kaka na de carton nateki kaka carton moko na kuta esili te ti sikoyo eza kaka na esili te seke réussite eza te bana ebele bakatani Ah, balobi soit basala ya babuzoba na ekole mosusu yango wana mpe ekozala ke echec ya bana mosusu mpe bazwa te eza libabe nakoka kutu te nayeba te nayeba te na bandaki nasuka wapi mpo ane pase nakatanaki na lela ya makasi ano mpe nzambe asungi nazwi na mbongo ya pasi na mbongo ya pasi papa so asala transport moi moi kosala mosala eh! naza na esengo nakoka kutu te ata nalemba super eh. Eh, balobaki yango so balobaki mwana osala tapage na bamoto bakokanga ye ezala na voiture ezala na moto bakokanga ye oyo alati eloko ya mokuse bakokanga ngai sikoyo nde alati boye bamona ngai te ke nazwi nakomi a 64 sikoyo yango 64 yango bamona nga te lokola bango so balati eloko mikuse nde bamona bango eh, nga na mpo na nga bakanga bango batikala kuna baparent bango bapesa mbongo babimisa bango batia ya polise mpo bana basala desordre bakomata na moto bana bilamba mikuse bazwi me baosepela na façon moko ke basepela modele wana te bilamba mikuse koyotolo baka baza ba sous vêtement baotambola na yango epuis bana basi mpo na mokonzi ya mboka totombeli ye santa tomotombele mpo atia pose mpo bana wana baedike bango bien bien na souciate comme para conseil na opesa bango oyo bakangi minga baza bana basi fale ntango bamoyeki examen ebimi baza na bapantalon na bango bakola basepela kitoko nde bato nyonso basepela mais façon bango basali ezalaka te bapinir bango balala kuna mpo na ntongo babima Bon, mpo na ngai nakoki oloba eza diplome, tosepela na kimia, tosepela te ya ba desordre mpo ekoma mpasi bamisusu na prison, basepela na ba prison bawapi na basusiati fa tosepela na ndenge ya kimia, topartage esengo na motu nyonso en tant que ba finaliste esalaka bien. Te mpo na encadrement kaka ti ba contrôler kaka bana mpo desordre ezala te, ambiance eleka na ndenge ya kimia. Conseil na bapesa bango batika nde loyenge basepela diplome na kimia. Ndenge nga nalati nalati na nga bien na nanga kimia c'est pour ça okanga nga te mpo bosa liboma te 54 te mpo na ngai napesi na remerciement epai ya nzambe na ngai azwa lokumu ndenge ngai na souffrir lelo nabengai mpe diplome napesi mpe merci na mokonzi ya mboka papa Felix Tshisekedi azwa lokumu. Bana na biso oyo bakangi bango mpo na kolata oyo balati ya mabe soki ozwi diplome eza mpo na ke osepeli soki olati ata elamba na yo ya molai eza bien ke olata eloko ya mokuse na nsima bosala babuzoba eza normal te conseil ngai nakopesa bango obie baoyo bakoya na nsima na bango na kosepela na bango ifale bazala bien habille basepela. Ndenge bato nyonso basepela, eza te kolata mabe, eza normal te. Conseil na bapesa bango ke ifale bayeba kosabie na baoyo bayoya na nsima te. Ngai na kati ya famille na ngai ezala bato nano bapresente te, bamosusu bazala na baekole oyo ya acc. Awa toza na Super Lemba. C'est mieux tokoki kopekisa bango kolakisa esengo vers ba parents na bango te, mais eza interdit que non, il y a d'autres filles qui se comportent comme si euh, bandumba na sens wana. Jamais mwa mwasi akokende na sens wana abanda kotambolaka na ba ba décalé, ba sous-vêtements vert devant public. C'est pour cela eloko tozolobela yango wana. Jamais mwa mwasi akotambola kokenda kosepela na ba sous-vêtements na kati ya ville bo devant bato boye, eza normal te. C'est pour cela bapesa mitindo ya bongo ke non, il fallait so bakangi moto ya bongo akangama. Yango wana problème mosusu eza. Normalement napesi bakonzi ya mboka merci mingi mpona eloko oyo basali mpo baoyo ya biso ya mboka na biso bazwa baresultat na bango normal, basepela. C'est pour cela nazali koremercier bakonzi na biso ya mboka e Nzambe mpe elongo. Examen eleki nango bien, examen esalama nango bien, mais eloko toregrete na yango eza elateli ya bandeko na biso. Bandeko na biso nde balata bien te. Examen eleki nango bien, mais sikoyo kolata nde ya bandeko na biso, yango nde ezoboma. Ta nde bakanga bango neti awa na Super Lemba, bakangi bango ebele ka mpo na makambo ya kolata. Bakomi kosala bavideo na banani, donc baparent basepela te na babiloko wana. Baparent bamona nde bana kasi bazosala, basepela te, eza mabe. Mpo na conseil, vraiment batika. Donc président aza mposa baintellectuel, donc bato ya minene bazala bien na mboka. Donc tolinga nde bato ya bien, bareprésente ya bien na mboka, mpo bamikonzi baza bazotala baparci par là. Donc babiloko wana balata eza bien te, batika yango. Nde awa toza na Super Lemba, nga na président ya parking. Na kati ya parking ya Super Lemba ti ngai na sécurise bamontard baa na maboko na nga. Makambo nyonso natia bango ya droite, moya kokende boye eza te. O moto ya moto ayibi awa na Super Lemba ezalaka te. Awa sikoyo bamontard awa bazalaka bien respecté, donc bayibaka te, basala kuluna te, makambo te. Donc biloko mabe ezalaka te na bamontard na biso, bazalaka bien. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.